Ya Laura Sokoko Tula Nina Bengai Mwana Zaï Mwana ya imité Les fils des très hauts Ya Laura Sokoko Ne Makambo Bonga et Koki les peuples Zaïwa Oya to sangala na imité Abana Zaï Bona to bengala papaya Sauver nation abisso. L'air est grave, l'air est plus que grave. L'air a sonné, il est temps les peuples aïwas. Les aïs, aux aïwas d'abord. Naye bisakibino, basaïwa nyoso. Et l'ombe à Mobali, à l'aura sokoko. Tout la nina bengaï, 6600 fortes. Mon abatou, y'a papa Kimbangu. Mon mama qui va vita, l'air a sonné. Peuple Zaïrois, bipa yon sobozali. Bonga ya kobenga na bapa ya pe e koki. Ezali mboka bakoko batike la biso. Tolongo la somo ya bato. Boke tuwa yambo na beleli Oye bake bando ki basilite Bakanisa ki barwande batuchi Ruberwa Moïse Mwarungabu Aridi politika nambe bakalisi bakoboto la biso mboka To sito fungoli miso na biso Bana bazai bandundu Sif kivu nor kivu Kasa occidental, kasa oriental Sangani Kindu, Équateur Kinshasa, l'air a sonné. Bonga ya délivrance yangoyo. Boyoka maloba boketua yambalobi. Ezali ba vérité, oyeza kole kanamboka. Bana Zaïre boyoka e. Moto akoki kolinga mboka lokola biso te. Mboka ezali dirigé na ba Rwande batuchi. Félix et Chilolo Tshisekedi Oteki mabele ya bakoko na biso Tu diriges rien, tu contrôles rien, tu maîtrises rien Classe politique moko ya bandoki Ah, ya Laura Sokoko Tula Nina Bengai L'air a sonné Belela, belela na nkombo ya Laura Sokoko Eko kute bino rien, rien, rien Ganga pe na komo ya ya Laura Ya Laura atele mi po na kobu de la mboka Soko komo bali yankeme Andi mi mabele ya bakoko na ye ekendete Bana Zaïre bipa inyo sobo salie Boyo kamaloba ya bokechu wa yambo Na lobi vérité pombo kezali dirige na bapaya Na 2006 Peuple Zaïrois baponaka Jean-Pierre Mbombo A lobi na biso jap c'était inacceptable 2011 baye koponete Tshisekedi A lobi na biso tola la pongi ya ba bébé 2018 ekokie A diaspora na bana mboka basangani Martin Fayulu alobi oto kene na reforme Toko suka wapie Naba politise nyo so korompi Mboka ya bakoko na biso ye Oyo bakoko babundaka lipanda kozwaka Le 4 janvier 1959 Lumumba na kasavu boyo kansango Bavandaka na table ronde Bango nyoso bazala kabomoko Bona kosove mboka ya kimbangu Lelo mozito na Moïse Katumbi Oloba kibozali o bana lamuka Lelo bondimi bokende reforme na barwande Toko kiko lingali susu election term Bana Zaïre bofungo na biso e Ngaibo ketua yambo na lobeli bino verite Na koki kondi
mate papa ya bakoti abiso iso nyoso to sanga na ye pona koluka bolamu ya bana zai itumba oye zali ya bangala te na baluba te na baswahili te na bakongo te oya to kunde tumba ya kimbangwe Kimbangwa mwana kapasi na prison Asala ka 30 ya prison Maréchal Mobutu sese seko Na bo jenese na yenyoso Abunda kipo na inite ya mboka wana Moto ako kiko panjabi sote Peple za irwabo yo kangaye Na bere libino na mokili mobimba Na ni akotian teme na maloba na zali koloba Na telemi na pusansi ya bakoko na ngai Ma bere na biso ezali ya batu chite Kanambe na rubera na moizi mwarungabu Na bisengi manu Bozo ki mambangu na ane oyu Toko kiko ni matele lombo kanabiso Sala dirige na ba Rwande Batuchi Kagame na James Kabare Na Yoweri Museveni Abomi bisolo kola banditie Quelle sorte ya peuple lo babo kechua yangu Peuple nin oyo bayo kakate Bande koya Kinshasa bobi mana distraction Bakinwa bobi mana masanga Peuple nino oyo bazali inconscient Botala ndenge bandeko bazali kokufa Merci na passeur David Ekofo Merci na ba main main nyoso na este Merci na bana este bonyoso Na beleli na kombo tata zambe Batela nga ya lora sokoko Ando ki basilite A fonctionné nous sur la carte en boca. On a trahi Snell, OPT, Bachet. Au fond, la mise sur la carte en boca, la mise. Anaïni Kid, Issa, ISE, Université Maloula, Université Protestant, Armée d'Isali. Botelle, mais la barouane, Batoutie. Tobé, n'a la barouane, le moine en boca, la mise. Félix, et Lolo, Tisekedie. Ote ki mabele ya bakoko na biso Parlement national a maboko a Kanambi Premier ministre azali ya Kanambi Tango ngai boketchua ya mbona lobaki Bino leta liba ya IDPS Botika bafana kwiti ya vegle Toko tike la bino mabele wanate Tondi mito bo manapona mabele ya bakoko na ngai Ya lora sokoko e Tele maloko la mobali a tele maka Jina lika wen jedata lota ketumba Jina lika wen koinko lela Jina lika wen bakundulu bafita ntaka Soki nazali kobele la kombo ya lora sokoko Pona ebi azali mobali ya solo Ako ki kondi ma esklava jete Yoka bien Bana Zaire nyoso e Ipai nyoso bozali Na Europe, na Asie, na Amerika Bozo aba telefone na bino bobenga bato la kisasa Pe na 11 region Mbonga ya liberaso e si e koki Mboka ya bakoko na biso e Oyo bazala kaba mona kape bapasi Lelo tondi mito zala esklave Tozalaka kolonize na babelche Asalaka 80 ans la kati ya mboka wana Selon histoire tokufaka 10 million Na 21e siècle toza komona Kagame na James Kabare Na Yoweri Museveni Na Rido Hippolyte Kanambe Na Ruberwa Apeti moko ya mike mike Baye koboto la biso mboka likolo ya distraction bola muka ye L'air est grave, l'air est grave Bokoto, bokoto
Bokoto Bokoto, l'air a sonné. Il est temps les peuples zaïrois. Ana Zahir Nabeleli, a pasteur Nyosope corrompi. Toyo kaka natago ya Biblia. A tobate misape babunde la bambo kalabango. Ezali ba oyo bakutala kana Yesu Masia. Makambo toko mona na mboka na biso. Basali ya Nzambe u otobengaka bango ne baparaka langi. Andimi bali anasima farao na kinga kati. Oh tata Nzambe, Yesu Masia ya kanga inawe. Mboka na ngana bota makae. Nako kikondi mate to sala imilie. Yango na lobi na kombo ya ba diaspora. Ba politisye nyo soboko tia makolo na potote. Failu, Jean-Pierre Mbemba, Mosito, Katumbi. Lelo bote kimbo kanabiso. Basala ka politiki na kata politiki. Basala ka politiki na okipasyo te. Mbo kanabiso Ezali dirije na ba Rwande Batuchi. Asali masakre na Yumbi, na Kasai, masakre abudali Kongo, na Beni, na Ituri, na Maki, na Kipuku, Itumba ya Barwande, Kagame na Moseveni, basala kere ya sijur na Kisangani. Eske maloba na zali koloba bozali koyoka, peple lini balinga distraso yawe. Incroyable, mes frères. Bola mouka, tango et coquille, les peuples de Dieu. Na lobi na bino pe ba militaire, ba généraux, ba colonel, ba lieutenant colonel, ba major. Bo bounde la ba Rwandete. Ipa ino sobino ba soda bozali. Na kati yambo kanabiso république d'Isaïe. Bo bengana aridi politika nambe. Azali Rwande 100%. Na lobi na yo aridi politika nam. Janet Kanam. Na Zoe na Ruberwa. Na Moïse Mwarunga na Bisengman. Na Katia Zahi dozali na tribi ya banya mulenga te. To kondi mama bele ya kimbangu ekende te. L'air est grave. L'air est plus que grave. L'air a sonné, il est temps les peuples de Dieu, il est temps. Bola mouka, bola mouka, botika kobunde là-bas, ba politicien wana, botika, botika, itumba oyo, ezali likambo ya mabele, ezali likambo ya boketute, ya loraso kokote, likambo yo, oh. Biso bata Jean-Pierre Mbemba, oh biso bata Failu, oh biso bata Félix Tshisekedi, oh Mozito Katumbi, tozo bunde la bangote, po baye baba nambo kana, bangotu bale kana. Mobutu akende, Moïse Tshombe akende, Etienne Tshisekedi akende, Bomboko akende, Birindo akende, Seteya akende, Kiti Mabini Ramazan akende, General Mayel akende, Mbunza Mabe akende. Thomas Kanja Kende, Ebele Toye Baka, Bakende, Mungulu Diaka Kende, Boko Bangi sa peuple wanate, peuple wana bazali peuple ya Nzambe, bazali ba brebi ya Nzambe, na telemi na puissance ya Nzambe, na beleli na puissance ya bakoko na ngai, Boko wana cette année, notre pays kozala sauvé, Boko na biso kozala libéré, inacceptable. Classe politique ya bandoki, bandoki, Jean-Pierre Mbembo Zali Ndoki Munene, Mozito Ndoki, Failu Ndoki, Ndoki, Vampire, Okosuka, Yaka Lisusu, Boya Lisusu na 4e pernati. Bomoni neki kalamba beti bino 3 pernati, Bolibo mema biso, naba reforme dialogue, Mboka nini tambo la kana dialogue. Mbokali ne tabola kana konse na concertation. C'est fini. Tobo ibino 800 partis politiques. A kolabo, ba traître, ba criminel,
des assassins, ba vampires, okena na ngawa. Ah, ya lora sokoko, de makambo, tula nina bengai, mwana bato, ya papa kimbangu. Aza ilwanyo so mercie, wana ezala kiboke chua yambo, elombe ya mobali, motinami, ya mabele ya kimbangu. Mainyo so nalobi, nakanisi boyo kimbala oyo. Tokene na revolution, tobenga na barwa leba tuti. Nous sommes humiliés, nous sommes humiliés. Quelle sorte ya peuple, peuple ya nengenini ya loga sokoko. Quelle sorte ya peuple ya loga sokoko. Na loba na monoko nini, po peuple ayoka. Je crois boyoki. Okoto bokoto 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 bokoto. L'air est grave, l'air est plus que grave. Bino peba musicien doki. Kofira, Werera, Jibira, Wazekwara, Farira. Omonde bote kimboka, Osuki. Awa na poto, mizite kopeta kalisusute. Jusqu'à la libération totale de notre pays bien aimé les Haï. Papa Kimbangu oye, Bana Bilaka oye, Mama Kipavita oye. Mabele wana tokotike lango bani.